Bote na bino baso bobele makaliboso ba etando ike na bino liboso ya ba téléphone ba ordinateur pona kolanda magazine na bino totiela bino to bengi yango zimbwetete ya mokolo ya lelo kaka ndenge bozali komona ndenge tozali kolata boyela kisi ete parti moko ya République démocratique du Congo ezali penza na kokoso makati, c'est-à-dire parti est ya RDC banguna ba M23 pe ba Rwandais bakoti bazali komonisa bandeko na biso pasi ko violer ko yiba ba minere na biso pe ko boma na yango bozali komona biso banso bapandisango tozali kolataka modèle oyo magazine ya mokolo ya lelo ezali ngai wa bino Bibiche Tibola na présentation na réalisation ya Arma Basaula na assistance ya monantuka exaucé Kwantambu nde toyebisaka bino na coaching na biso. Bienvenue mbombi wa Baiza. Sommaire na biso ya mokolo ya lelo, clôture ya mois de la femme oyo esalemaki na fondation Dosiba. Clôture ya mois de la femme pona mbala ya yambo kuna na Kivulu esalemi na makasi ya mama Nekongo Flavie Maleko. Honorable Kukude Mouton Elie circonscription ya Mbanza-Ngungu alelaki penza collègue na ye oyo azongisaki molimo epai na Nzambe Honorable Didier Kongo. Tofongoli magazine ya mokolo ya lelo na mobange na manifestation oyo député élu ya circonscription ya Mbanza-Ngungu ye azali député national Ndosiba na fondation na ye oyo ememaka kombo na ye balekaki na kosala milulu ya clôturer mois de la femme. Molongani na ye popo azalaki wana pona kote ya ba mama pe kotalisa bango vision ya fondation oyo tolanda bilili ya Arma Basaula. Yambo ya koyeba nyonso totala nanu carnaval oyo ezali wapi esalemi pona nini pe nani asalisi yango. L'homme aux actions concrètes, honorable de terrain Dosiba Sébastien, député national élu à circonscription ya Mbanza-Ngungu, président ya fondation Dosiba Oyeme Makapenza Kombo Moye, le cœur de mama Pauline Dosiba. Lelo tozali mokolo ya samedi 29 mars 2025 on a clôturé mois des droits de la femme, thème international Oyo Balobi pour toutes les femmes et les filles, droit, égalité et autonomisation, pe na thème national ya République démocratique du Congo Balobi, la Congolaise au centre de toutes les ambitions. La thème OSP ici vraiment mwana mboka honorable de terrain Dosiba Sébastien et ezali penza na tina ya bolingo ya kotalisa ba mama na ba fille bisika esengeli na bango bazala pe nini esengeli na mwasi pe jeune fille ayeba awande salemi na mokolo ya samedi 29 mars 2025 na salle polyvalente ya ville haute ezwamisami awa na territoire ya Mbanza-Ngungu na quartier Missioni e bongo lokola ba invité bazalaki penza ya qualité bauti bipai na bipai awa nde toyaki komona présentation ya ba invité na kosalema epai ya assistant parlementaire ya honorable Ndosiba de moma penza ya milulu minene oyo ebongisami yango oyo penza esengeli mateya oyo ekobima na ba minoko ya ba intervenante nde tolandi lolenge kani ba intervenante bapeseli biso nyonso ya pays na biso balobi basi baza eto bakende tutikala ku mono kulikaisala volontaire balabina bana bayaka ba onzo mono na ba volontaire troisième personnalité ya ika vukatanga mongeba ni fulukejo mama ukinju wa bebe katukwenda kuwima somba za kina katukwenda kuwima ni ya wima somba za mama na vupa polwa parce que toujours na ba réseaux sociaux journée à wima na fait na pourquoi ba mama ba vupa penda wenda lui ba nikolo ba ni ba kole ni nikolo balangwe balangwe atiki ndako na ina tongo wele onkinjwa wimansi papa ndosiwa kubokeleze kwele wizi musu vile kende kwa kisala lamba vile kende kwa kama kwenda mklasi yani huu ya papa bende wa Dr. Bede uwe mais la thème balobi la femme au centre de toutes les ambitions.
mission. Si vous avez un maman dans la bande pour la mine, entre-temps, vous avez la mission, dans la centre Nyon. On doit retrouver les femmes dans toutes les ambitions. Il y a RDC, on doit retrouver les femmes. Kasi lokola balobaka na sima ya grand homme et bombamaka une grande femme awande toleki na komona tour ya intervention ya yemoko femme qui ose femme capable mama Paulina Ndosiba alekaki penza na koliesa ba mama oyo esengelaki mpona bango mama bongo ozolakisa papa oyo bon nayebi te ozwaki ye otie na kiti mpasi azali honorable comme honorable otiki ye te na bapriere ntango abayelaki koya na ye kaka boye koyamba ye bamosusu mo batikaki bandako bozeli eti ere wana bozelaki ye lelo oyo boye susu epai na ye na fondation botamboli mono banana vert me bosipote kaka bamama nayika boloba te tosima papa oyo papa mpe sima bamama esengo etondisamaki meke na komona motambwisi ya territoire ya Mbanza-Ngungu oyo azali korepresente mokonzi wa ekolo administrateur Willy Makumbani abelemaki wana mpona kotalisa bamama ete mboka na biso ezali kosengela kotindaka bana na biso bakende kozwa formation militaire mpona kobatela mboka ndakisa bamboka misusu. Na nsima na yango bana na nzambe batombolaki mingongo na bango na ntina na losambo mpona kobelela la kimia ekota na mboka République démocratique du Congo po ete balobi soki lisu etoboki nzoto mobimba eyokaka pasi. Kasi lokola maso ebandaki na losambo esengeli mpe esila na losambo nde toyaki komona prière de clôture ya Monsieur l'abbé Hubert Matondo longonya na baorganisateur nyonso oyo ya Fondation Ndosiba. Totikali kaka na clôture ya mois de la femme, cette fois-ci tokiti kuna na Kivulu na mama Nekongo Flavie Maleko veut dire ezali pona malaya yambo ba mama ya Kivulu baleka na ko fêter clôture ya mois de la femme esengo penza ezalaki makasi tolanda ndenge milulu wana elekanaki. Kosangisa plus de 5000 femmes na secteur ya Kivulu na territoire ya Mbanza-Ngungu na province ya Congo Central ezali likambo ya mokiete. Ndakisa ya mama Nekongo Flavie Maleko ye penza azali Nekongo ya solo. Tozali na mokolo ya lundi 31 mars 2025 lolenge toyebi malamu ezalaka penza mwa ya ba mama nde awa tolekaki na komona pona ko clôturer mwana bango oyo thème international ezali pour toutes femmes et filles droit égalité et autonomisation pe thème national ezali congolaise au centre de toutes les ambitions yango wana penza nde ezalaki thème penza sikisiki na RDC balobi congolaise au centre des ambitions elakisi ete mama oyo azali penza koze yenda azali ko comprendre nini oyo son excellence Félix Antoine Tshisekedi azali koluka mpona kotombola mboka ebandaki penza na mokolo oyo na mobange na carnaval oyo penza batambolaki Kivulu mobimba kino kokoba na salle ya secteur bikpaikani oyo milulu oyo eleki epesaki penza esengo na komona délégation ya iko komilakisa awa na secteur ya Kivulu elongo na mama Flavie Maleko yambo ya kosukisa nde ye moko mwana mboka mama Nekongo Flavie Maleko alekaki penza na kosimba maloba pona koliesa ba mama nyonso oyo ya Kivulu pe kotalisa bango nini oyo esengeli na bango kosala po ete actuellement mwasi to pe fille esengeli na ye penza azala na centre ya ba ambition nyonso po ete mboka na biso ekende liboso ken na biso ezalaki bongo ba mama na kati na mboka ba comportement na biso echanza ba mama na kati na mboka makambo na biso tokomi kuanvie mingi bapaya oyo bazoluta bipai na bipai bikokinshasa kongulu
beni katusilidiaka bamama kuvata kuno tusalililili tufutuka mumakulu balobi mutu akolekela biso susu mayele aza te mais respect tokosala ngo na likolo te babi femme soyez soumise mais égalité eza wana osoumission besi kuvana kwa kutala mais égalité nunu ye tuna vo katikati kauna ku mama oyo akomi mama alingaka lisusu fitilité te lelo tokomi kolinga fertilité mingi bamama na suka lokola ezalaki mokolo ya feti ya monene milulu oyo penza emarke batu ebele milulu oyo emarke penza basali ya nzambe milulu oyo emarke bamama ya kivulu nyonso nde tomonaki Mama Flavie kopesa ba remerciement na ba nyonso oyo bakontribuaki po ete milulu oyo esalema malamu. Tomonaki papa Efremi Ntumbu pe tomonaki député na biso Seprevi Kuku Kifuta, bango penza batiaki maboko na mabenga na bango mpona kobimisa oyo esali ete milulu oyo etambola malamu. Bato ya boyende tozali koluka na société longonya na mama Flavie Maleko po ete asali mosala pe emonai na miso ya bato. Bamama Kongo nyonso tolanda penze exemple oyo. Mbote bandeko. Oui, ngai monsieur Pierre Ndomeledani, chef de secteur de Kivulu. En tout cas, c'est la toute première fois na mon événement oyo. Ce que bato batondani. Tout d'abord on a félicité maman Ndona Flavie Maleko. Aye ko sala clôture. Il y a le 8 mars. Et puis c'est la toute première fois na mon ananu donc événement oyo le ka awa na Kivulu. Depuis ma naissance. Voilà ndenge bato batondani awa. Donc na pesi tout d'abord encouragement moko ya makasi nzamba batela mama Maleko na initiative wana ntuka ekota penza awa. Pe bato pe bazala décourager te ba soutenir mama ngopo. Vision ngo ntuka bazadete, bazadete. Ba mama ya boya ntuka bazadete. Flatterie te me ntuka bazadete. Tomati kuna na Kisantu na etonga ebeneme bipaikani oyo 9 chorale basanganaki pona kosala soirée d'achat ya terrain pona etonga ebeneme ya Kisantu. Bilili ya Arma Basaula. Et Salemi mokolo ya dimanche 30 mars 2025 awa na territoire ya Madimba na agglomération ya Kisantu na paroisse Bon Nouveau Message Ebenem KCC oyo ezwamisami awa na Kisantu awa nde milulu ya kilte ya achat ya terrain pona tina ya paroisse Ebenem Kiveka oyo ezwamisami na Kisantu. Bana ya Yawe mason oyo babelemaka bisika yoko yambo ya mason ya motuya ezalaka ete baliana no bilia ya molimo. De awa prédication epesamaki epai ya révérend apôtre John Disuluka. Bukakala ntinu wamona boyandi wedileka munzoza mbote kanzi ngumbo yave mwakala nkela yave muki nzo ya Kongo kwa ni bunzu unadavidi wabaka lukanu kweno. Comment se fait que mon ntinu yaleka munzo ya mbote enkumbo yave yitibalokemo munzo ya mbi wakubika mutunga nzo. Moma ya makasi elekaki na kobelema kolandisama na baofrande oyo epesami penza epai ya 9 paroisse nyonso oyo ya Ebeneme ba oyo babelemaki na tina ya kosala kilte ya achat ya terrain po na église Ebeneme Kiveka de awa totali penza lolenge kani offrande epesami. Na koti ya baofrande oyo nzoka penza bazalaki kotala ngo na misu mibale na tina ya koyeba paroisse nini oyo batie penza mosolo ya makasi. Na sima ya botangi mbongo bayaki komona ete paroisse ya Mbanzangungu yende abimaki penza moto ya yambo. Ye penza abonzelaki Yawe na mosolo ya koleka baninga nyonso. Nde bapesaki ye bonisi ya banzembo mibale. Osalela Yawe esengo mingi opona marigota na Yawe ikambo ya motulu
sango ya mawa pe pasi oyo ebetisi penza mitema ya bana nyonso ya province ya Congo Central na koyoka liwa brusque ya oyo azalaki molobeli na bango na kombo ya Didier Nkongo. De a tolekaki komona mwana mboka Eli ya circonscription ya Mbanza-Ngungu honorable Puku de Mouton alekaki na kokabola mawa elongo na bango tolanda. Eningisaki penza province mobimba ya Congo Central na koyoka sango oyo na matoi tango balobaki ete honorable provincial Didier Nkongo alekaki penza na kozongisa molimo na ye epai ya Nzambe. Makambo to pe message oyo eningisaki penza mitema ya bato epesaki mawa pe pasi. Awa nde tokomona lolenge kani numéro 1 ya province ya Congo Central son excellence Grâce Kwanga Bilolo ndenge penza akokaki te komona emotion ya monene boye lolenge kani Eli Atiela oyo azalaki penza koningisa assemblée provinciale ndenge akei tadi nanga no mumamba otimandi betu tuli mu politique tulanda kana bitambi byandi muzimba ono sunu zoka mesetu monisa betu tudia bokaba biedia ayobela biala tulanda kana no exemple ba mesetu vani bitata tomonaki penza bandeko ebele, tomonaki ba autorité politico-administrative, tomonaki bandeko na biso ba pasteur, tomonaki bato ebele, kasi na ba député provinciaux, tomonaki bojalisi ya député Eli ya Mbanza-Ngungu, honorable des moutons Kifuta, ye penza alelaki penza collègue na ye Didier Nkongo epesi pasi. Kolela oyo nyonso esalemaki na stade ya Tiela. Totikali mokolo ya le 6 avril oyo papa mokonzi wa ekolo Congo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a décrétaki yango journée chômée payée. Mokolo ya le 6 avril ezali mokolo papa Simon Kimbango abandaki komba ye pe ye abundelaki penza baindo na yango exaucé kwa Ntambu azali kuna na Yerusaleme pona kozwa bilili oyo pona mokili mobimba balanda lolenge kani misa misale mitolana na biso banso lelo eza mokolo monene soki tolobi bongo ntina ezali nkolo Yesu azalaki asalaka 33 ans 30 ans libre 3 ans ya mosala nde babomaki ye papa Kimbango 34 ans libre 30 ans nde akangamaki na misala na ye nkolo Yesu alobi na tata Kimbango mosala ya tata eza ya kolala lamusa yango elakisi ke tozalaki bato te bongo biso loposo mwindu tozalaki banani libanga oyo mabe mason abwakaki amonaki libanga wana eza na ntina te abwaki yango kamati yango susu atali atia yango na fondation mpona nini atiaki yango na fondation po bato nyonso batala yango arekipere yango lelo mokolo monene mpona biso
nakoloba ete l'État ezali nzambe, lingomba ezali nzambe, mangomba ezali nzambe. Atie biso esika moko nalandi oyo eleki awa na bakonzi na biso ndenge nga nalobaka biso toza na susu makambo mingi ya koloba te. Baoyo bayaka oyo toyokaka epesaka biso makasi lasike tozosala mosala ya pamba te. Business conférence ya bandeko ya longue vie ezali prévu pour na mokolo ya le 12 avril 2025 na avenue Mobutu kuna na Loma bipai kani dépôt ya fufu ezwamisami. Yo mama oyo odepasaka mosolo mpo nozala na santé malamu te yo mama oyo odepasaka mosolo mpo ozwa santé malamu bino nyonso esengeli na bino kobelema wana batalisa bino lolenge kani oyo bokobatela santé po ete mosolo na bino ebombana malamu. eloko yango bana mbanza ngungu bazelaki eye société Lancriche ekoti tu oyo na mbanza ngungu awa nde bazali kobenga moto nyonso lokola coopérant, enseignant, chauffeur, politique, mwana wewa mwana verni, peintre, menuisier, infirmier to pe docteur, commerçant, opérateur économique obelema bino mbanso na lombango na mokolo ya samedi 12 avril 2025 na avenue Mobutu numéro 42 kaka na dépôt ya fufu na ngonga ya 14h tokosilisa na 16h bipai kani oyo mobange na business conférence ekosalema bandeko na biso oyo bazwi mpenza mokano ya koliesa tour oyo bana ya mbanza ngungu ezali na papa Bill, mama Patience, mama Chimène, papa Tony, mama Divine Kiazola, mama Sarah Twadi bango wana nde penza bayeli biso mobange na business conférence awa na mbanza ngungu. Tem ezali moto apungisaka sante na ye na koluka mbongo pe apungisaka mbongo na ye na kozongisa sante na ye. Boya penza ebele mpona koyeba lolenge kani okoki koganye na moma moko to pe na ngonga moko sante na yo, ngonga na yo pe na mosolo na yo. Tokolanda lolenge kani bandeko na biso ya religion musulmane Ahmadiyya ndenge balekaki na clôturer mois ya Ramadan na bango ezalaki penza esengo kasi yambo ya wana balekaki na baorphelina kokabula biloko pe na baprisonnier toleka kotala bilili ya exaucé kwa ntambu. Nous sommes en République démocratique du Congo, dans la province du Congo central, au territoire de Mbanza Ngungu. 3 jours de préparatifs pour la clôture de la fête qu'on appelle Ramadan. Ramadan, c'est un mois de jeûne pour tous les musulmans. La religion de la communauté musulmane Ahmadiyya a célébré la fin du Ramadan 2025 qui a commencé depuis le 1er mars et pris fin le 30 mars. L'Aïd el-Fitr est l'une des fêtes la plus importante du calendrier musulman et célébrée par le milliard de croyants musulmans à travers le monde. Cette journée revêt une signification particulière et se déroule selon le rituel et des traditions bien établies. La religion musulmane Ahmadiyya de la province du Congo central dans le territoire de Mbanza Ngungu, quartier d'Isingomoka, l'île d'Ilombele, avec le missionnaire Ahmed de la zone de Mbanza Ngungu, le président Aboubakar Bello. Ce lundi 31 mars, on clôturait cette journée avec la joie.
Avant de clôturer la fête du Ramadan de l'année 2025, ils ont commencé par visiter les prisonniers de la prison centrale de Mbanza-Ngungu en les amenant de la nourriture bien préparée. Les missionnaires Arma nous éclairent leur lanterne. Nous sommes la communauté musulmane Ahmadiyya au Congo. Maintenant, aujourd'hui, comme c'est mois de carême, Dieu nous a donné Dieu nous a facilité de venir ici au prison. Ça, c'est le ONG de la communauté musulmane Ahmadiyya, Humanity First, qui est vraiment en train de nous aider pour partager la nourriture aux prisonniers. Au total, Haï, 605 prisonniers, dont 594 hommes et 11 femmes. C'est une journée exceptionnelle. Sur ce, le président Aboubakar Mpelo de la zone de Mbanza-Ngungu nous en dit plus. Toza eloko memi biso toye mpona koassiste bandeko na biso baza na prison baza esika pasi parce que oyo toza na moment na biso ya carême ya Ramadan tokomi presque na suka donc yango toye kokabola esengo fete parce que soki carême esili tozala na temps tofetaka eza parmi bafete ya minene na kati ya Islam. yango tomoni toboyi kosepela biso moko yango tomoni toasocie na bandeko na biso baza na esika ya pasi. Le 29 mars 2025, religion musulmane Ahmadiyya de Mbanza-Ngungu a visité les orphelinats, les a apporté les aliments non vivres. Ils ont commencé par l'orphelinat situé sur la voie d'Ntonankulu, on l'appelle Sœur Marie-Josée Yenda, existe déjà depuis 2 ans, à 13 enfants orphelins, dont 7 filles et 6 garçons. Et deuxième orphelinat, c'est l'orphelinat de Papa Dina, situé en PT, derrière l'UNPP. Plusieurs enfants abandonnés de sexes différents. Tous les 2 orphelinats ont bénéficié des dons et des gestes sociaux de la part de la religion Ahmadiyya. Et ces dons proviennent d'Allemagne par l'ONG Humanity First, qui signifie humanité d'abord ou servir l'humanité. Et c'est ce lundi 31 mars 2025, c'est ici qu'aïe la clôture de la fête du Ramadan à la mosquée Ahmadiyya située à Disengomoka, territoire de Mbanza-Ngungu. Suivant. A eu le moment du poème, nous pouvons les suivre. En arabe, nous disons Eid. Eid, c'est-à-dire, les verbes en arabe, nous disons Ada Ya'idu, Eid, c'est-à-dire qu'un jour qui revient après, qui répète. Mais les musulmans partout au monde qui sont en train de fêter Eid al-Fitr, ça c'est à cause de quoi? Mois de Ramadan, Dieu nous a dit que depuis matin jusqu'à soir, physiquement, vous ne mangez pas. Tout croyant musulman Ahmadiyya a bénéficié des livres Saint-Coran, un cadeau offert par Azra Raven Taïba de l'Allemagne. Des colis non vivres à chacun pour clôturer les mois du Ramadan par un cocktail d'ensemble. Notons que les garçons commencent Maradan à l'âge de 13 ans et les filles lorsqu'ils voient leur menstrues. Et à la fin, une photo des familles a été prise dans toute séance de tous ces 3 jours avant la clôture et pendant la clôture du mois du Maradan. Heureuse année 2025 à tout musulman Ahmadiyya. Balobi, la santé n'a pas de prix. Na yangwana bandeko ya Serizof balekaki na kozwa partenariat elongo na ISF Belgique pona kolongola kababo soto ya ba ménage na biso tour oyo partenaire auti kokoma yambo ya mason Jacques ala talisaki nan ba civilité na et pas y administrateur du territoire Willy Makumbani pe akendaki kokoba na yango kuna na division unique et pas y a chef Masumu Totila Arma Basaula azala kiwana.
nous avons été honorés ce matin de la visite de notre structure Serizof, qui est accompagnée par un partenaire dans le cadre de l'assainissement. Les représentants du partenaire est avec nous ici, M. Jack, qui est venu nous rendre visite et voir l'évolution de ce qui se fait sur le terrain par rapport à l'assainissement. J'ai aimé, j'ai beaucoup encouragé, puis j'encourage toujours ces projets parce que en voyant ce qui se passe dans nos milieux, c'est un peu déplorable. La notion de la salubrité, nous l'avons vraiment oubliée. Mais quand de telles structures viennent nous appuyer, nous ne pouvons que les encourager, les accompagner. C'est pourquoi je leur ai promis de mon accompagnement. Nous allons tout faire. À la population, je sais que nous avons déjà eu des habitudes, des mauvaises habitudes, des mauvaises pratiques devant nos parcelles, devant nos avenues, devant même sur les caniveaux. Nous sommes en train de jeter des débris ça et là, ne sachant pas qu'à la longue, ça peut nous créer des dégâts importants qui vont détruire notre environnement. C'est pourquoi nous sommes là ensemble. Nous allons bien planifier, étudier, même jusqu'à mettre une brigade diurne, même nocturne, qui va commencer à veiller, surveiller tout celui qui va même jeter les débris ça et là pour qu'il soit déféré devant la justice. Donc nous sommes là. J'ai rassuré à la structure de l'accompagnement. Nous allons l'accompagner jusqu'à ce que nous verrons notre milieu être salubre. Oui, je voudrais ici remercier l'administrateur du territoire pour son aide. Je pense qu'ensemble, nous pourrons y arriver. Donc, je croise les doigts et on verra s'il y a de l'évolution dans 4 mois. Une visite de travail accompagnée de sa complice Marie-Claude et Bibiche pour faire le point des activités de notre organisation Serizof afin que nous puissions prendre conscience de l'intérêt que nous portons sur le développement de l'entité avec ces activités normales, routinières, ces activités habituelles. D'ailleurs, il y aura une rencontre avec les chefs de quartier qui forment le socle de l'activité en sensibilisant la population qui est sous notre dépendance et la pluie qui a tambourné sur nos toits a baissé nos corps et ça nous a fait énormément du bien. J'espère que cette visite précédée d'une douce pluie permettra à ce que les activités programmées soient réalisées à 100%. C'est bien évidemment toujours avec un très grand plaisir que je me rends chez le chef de division des cataractes, enfin unique, je ne sais jamais le titre exact. C'est avec un très grand plaisir que je me rends à chaque passage chez le chef de division, qui est vraiment devenu un grand ami et surtout une grande aide dans notre projet. Et je tiens ici encore à le remercier une fois. Et je ne manquerai pas de lui rendre visite à la prochaine, lors de mon prochain séjour. Page noire dans le magazine Abisso Zimbo Tete Yalelo. Coordonnateur, il y a
maison de communication professionnelle MC Po na Mokuse. Richard Mwampoula alekaki na kobungisa papa biologique na ye kuna na mboka Songololo. Tokotala lolenge kani balelaki penza papa pe maison ya BBC Tibo TV ba présenter ba condoléances na bango. Vanité de vanité, poursuit du vent. À combien sert-il à l'homme de tout gagner sur la terre et perdre son âme? Tout ce que tu peux faire pour ton corps un jour, ton corps te décevra. Comment? Nakosala nini pona nzoto na ngai, nasili kosala pena lemi. Nakosala nini pona nzoto na ngai, nasili kosala pena lembi. Nzoto yosengaki ngai elamba, nzoto napesaki yo. Nzoto yosengaki ngai masanga, nzoto napesaki yo. Nzoto yosengaki ngai boîte de nuit to bare, nakotisaki yo. Kasi lelo yo nzoto okei na lilita, opesi ngata merci te na nyonso nasaleli yo. Nzoto sengaki ngai basi ya pembe, ngai napesaki yo. Papa, papa, papa. Napesaki yo. Posa ya nzoto sengaki ngai, nzoto nasalelaki yo. Asi lelo yo nzoto okei na lilita, opesi ngata merci te na nyonso nasaleli yo. Nzoto na ngai, nzoto na ngai, nzoto na ngai. Nzoto sengaki ngai diamba e, nzoto shimbok napesaki yo. Shishato bilamba mokuse, nzoto napesaki yo. Motoka ndenge na ndenge ya shere, mwa shere nzoto napesaki yo. Nzoto sengaki ngai kabelo e, nzoto napesaki yo. Ma voyage kilikili posa na yo, nzoto nasalelaki yango. Asi lelo yo nzoto okei na lilita. Abotami na Chamalé le 15 mai 1945. Donc, a totalisé 80 ans. Papa na ye, kombo na ye ezalaki Mwapul Michel, azalaki catéchiste akufa. Mama na ye azalaki na kombo ya Germaine Kavudi, ye pe akufa. Ye azalaki abotaki bana 7 batikali. Nzoto sengaki ngai. Tolanda lolenge kani présidente ya ACP, c'est-à-dire Association des commerçants et paysans ya territoire ya Mbanza-Ngungu, Sarah Twadi alekaki na ko clôturer mois de la femme na ba mama moye. Tolanda. Travail, discipline, amour. Être humain oyo babengi mwasi azali être humain oyo akelami epai na Yahweh na matière spéciale, c'est-à-dire ye yambo akelama Yahweh alalisaki nanu mobali pongi epi azwaki kote na yende asalaki être humain oyo babengaka mwasi. De na Nations Unies bango bamonaki ete ekozala malamu soki totieli bango pe mwana bango oyo akobanda ko célébrer pe bayebaka ki spécialité na bango etake basi. Mokolango basa
basanganaki na Nations Unies pona ko créer date oyo na mwa oyo epesaki penza esengo na komona ete na bokutani na bango nyonso na bareunion na nsima ya maso baponaki ete mwa ya mars epesamela mwasi kasi mokolo ya le 8 nde bakobanda kocelebre journée na bango epesaki penza esengo makasi mpona ntina na ane oyo 2025 na niveau international thème ezalaki pour toutes les femmes et filles droit égalité et autonomisation kasi na République démocratique du Congo awa na mboka ya son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe na motambwisi gouvernement mama Judith Tuluka Suminwa bango bapesaki thème oyo la congolaise au centre de toutes les ambitions ezalaki penza esengo makasi na komona lolenge kani association pour les commerçants et paysans ACP na mokuse oyo etambwisami epai ya mama Sarah Twadi pe motambwisi ba mama na kati ya association ACP mama Umba Ndombe Marie yende azali motambwisi penza ya ba mama esengo ezalaki makasi na komona na mokolo ya le 22 mars 2025 bango balobaki ete kosengena na biso na clôturer mwa oyo ekozala penza malamu cérémonie esalemi na avenue Mobutu numéro 42 na quartier Loma Athénée référence dépôt ya fufu na ngonga ya 15h30 ezalaki penza esengo makasi po ete bisika oyo ezali siège social ya ACP na nsima ya losambo pe hymne national toyaki komona ete mama Sarah Twadi alekaki penza na kosala résumé na ntina ya bateme ezala international pe national mpona kotalisa mama nini oyo ye asengeli asala kasi tomonaki ete mama Sarah Twadi na nsima ya bateme oyo ye pe abimisaki sous-thème oyo alendisaki bamama akanisi chaque année l'État ayebaka na kopesa thème oyo toyebaka na kolobela na mois de la femme na mwasi nyonso epe na jeune fille nyonso oyo aboti to na boti te aza na droit ya koyeba komipanza na ye moko mpona bosungami na ye e na biso lelo na ACP sous-thème na biso tobongisaki eza femme prend conscience tolobi boye tozomona basi ebele oyo baza na conscience te bazobebisa mabota ya bango mpe bazosunga communauté na biso to toza nango mwasi fo ozala na makanisi mpo na nini okozala na makanisi wana parceke mboka oyo tozotambola na yango meme na bafoye na biso mwasi soki atelemi elakisi ete nyonso na ndako ekozala malamu bana na ye bakotanga bana na ye bakozala na éducation malamu bana na ye bakolia malamu bana na ye bakoyeba nzela ya nzambe epuis libota na ye kozala libota moko oyo eza na exemple ya malamu mais soki oza na conscience te yango tozomona bana ebele 80% bazobeba po te baboti surtout na yo mama oza na conscience te maso penza malekaki malamu te awa toyaki komona mokambi ya bamama na kati ya ACP mama Umba Ndombe Marie alekaki na kotalisa esengo na bango na ntina ete baleki na kozwa ya motuya na maso oyo malekani kombo nanga mama Umba Ndombe Marie na ACP naza présidente ya bamama activité ya lelo tosangani awa tofete jour ya le 8 mars tolingaki tofete yango le 8 mars mais tomatisaki yango na lelo yango wana tosangisi bamama nyonso tozosepela po bamama bazonga lisusu nsima te toyebe ete maso malekanaki mpenza malamu thème national ya ane oyo mpo na République démocratique du Congo ezali la congolaise au centre de toutes les ambitions. Matondo na bino baso bovandaki liboso baetando ike na bino ba telefone pe ba ordinateur pona kolanda magazine na biso zimbwetete ya mokolo mwalelo ezalaki ngai wa bino Bibi Chibola na présentation na réalisation ya Arma Basaula na assistance ya mwana ntuka exaucé Kwantambu pe na coaching ya ye moko nde tobengaka ye kaka bienvenue mbombi wa Baiza soki nzambe azongi te tokutali mikolo mizali koya. Au revoir et à la prochaine.